Merci bandeko balandi. Et comme bongo eleko o bokolandaka émission Zibula Mesa. Émission Zibula Mesa ezali yoko émission o ekolaksaka monene ya tata Simon Kimbangu. Donc la grandeur de papa Simon Kimbangu. Bandeko balandi tokolobaka mingi ete soki émission ebandi vraiment botia matoi na bino, botia misu na bino, botia motema na bino, boyoki pe bobomba bosalela yango. Po ete mokolo suka ekosalisa biso. Soki tolobi boye ete toko nyanolaka tokolakisaka na mokili mobimba ke tata Simon Kimbangu ye wana molimo mosanto. Bandeko balandi tokokende mosika te. Wana ezaka ba suite ya émission na biso donc troisième ndenge tolobaki ete mama prophétesse aza makambo ebele. Biso na bino tosilani te. Toko bandaka ko bimisaka ndam na o nzambe azo ko inspirer ye na banza tous ensemble. To bandozalaka na tout le temps pour être papa Simon Kimbangu kianganya azali ko bete bana na ye bazali banda bakoya. Ye moko azo kende kamata bango azo sala évangélisation na ye moko azo kende kamata bango azo ya na bango. Donc nenge papa jenga azali koloba soki ozali na vocation te okoki kozala kimbangiste te. Bande ko balandi toko kende musika te bomoni na kati ya plateau ndenge tozwami bako se présenter moko na moko malgré ba musu ba koti na retard mais soko landi na premier épisode til na troisième tozo sala lelo okozwa quand même moi quelque chose ya koyeba monene tata Simon Kimbangu. Bande ko balandi soki ba olanda biso bokebi na bokebi banso na sima caméra ezwami bongo mama Judith Masasi bongo na micro ezwami bongo ndeko wabino moninga wabino mopandi sango papa Charles Kisolokele. Bande ko balandi ndenge tolobi ete papa Kimbangu azokende kamata bana na ye. Maman s'est présentée d'abord pour être bande ko balandi bayeba kombo na yo owuti wapi. Oui, merci mingi papa Charles nabengami na kombo ya mama Bailongandi Deborah, pasteur prophétesse ya Gabon na église de Réveil. Nazwi faveur liboso ya tata Simon Kimbangu tata nzambe molimo santu a visiter ngai akutani na ngai eza ngolu lokola ange tango ange akutanaki ange ayaki ko visiter Marie ayebisaki Marie ozwi ngolu ozwi faveur liboso ya nzambe kaka tia basi nyonso yango wana pe nazwi pe faveur nazaka ngamo ko servant de Dieu te na mokili mobimba ou bien na kati ya Gabon mais nazwi nakoba mete nazwi ngolu wana nazwi faveur wana liboso ya nzambe molimo santu aya kobenga ngai po ete nazala mosaleli na ye nazala sela makolo na ye na kati na ekole na ye ya kolanda ye e ya ko évangéliser sango malamu ya nzambe molimo santu Simon Kimbangu kianga ndiko bake azali solo ye wana nzambe molimo santu oyo biso tobelelaka oyo biso tolukaka oyo bamuso bakata biso aza mopepe oyo bamuso bakasi ke aza ndeke oyo ndenge ni non aza moto neti kolo Yesu Kristu ye pe aza moto tata Zambe ye pe aza moto bango so misato ata Kisolokele Lukelo Charles tata Sadike tata Jalungana Kianga ni Salomo et tata na biso tata Diangenda Kutuma Joseph misato ona bango so baza banzambe bakabonde siko ekabonde trois personnalités de ye wana na kati ya trois na bango na baza na kati ya bomoko na kati ya papa Simon Kimbangu Kianga ni tata nzambe molimo santa Simon Kimbangu Kianga ni ye aza na kati ya kambe sika to za na kati ya Nouvelle Jérusalem. Je crois batu ba yebinga depuis na premier épisode deuxième troisième auto za na kati ya troisième épisode vraiment naza fier pour na koloba pour na nzambe molimo santu kuna na banda ko évangéliser nazo évangéliser kolo Yesu Kristu neto ma kolo Yesu Kristu akufa kini okay aza ye na ye azane na kamba awa ye wana kolo Yesu tobela kolo Yesu Kristu kolo Yesu tozozela koya okay azane na kamba awa ye wana udani papa na kolo Yesu Kristu ata mbenza hadika nazane sengo mi tango nazo moni ngabi kolo Yesu Kristu alati pe anzoto haye na zoto neso ya mibale ozomona ndenge bolingo wana Zambe tata mwana molimo soto azana ngona biso bato moyindo bato ye moka keline lina kata Jésus sabike faisons l'homme à notre image. Maman s'est présentée puis Limola en anglais.
Merci beaucoup Papa Charles. Nakombo na biangami Mama Saile Mariana kota na Uganda. Benaza mama musicienne. As all of us we have heard from our beloved mother, she used to be a prophet in Gabon, but she was lucky enough, she was favored, and she was visited by the Holy Spirit. Just for example, by the time Jesus Christ or an angel visited Mary, she was favored. Right now she is here because where she used to be, she used to preach. She used to think that Jesus is no more, Jesus died, but fortunately she is here and she can see Jesus Christ on his flesh and blood, very much alive. She can touch Jesus Christ just the same way God is alive. Wherever we are, everyone where you are, God is alive, the Holy Spirit is alive. Papa Kisolokele, Papa Diangenda Nkutima, Papa Dialungana. All of those three in one soul, in one body. Papa Simo Kimbangu Kiangani. Just the way she said, she was favored, and that's why she is here. That means the Holy Spirit is alive. Merci mingi bandeko ya o bakolobaka na anglais na banda Holandi. Maman to continuer na biso na ravin omonaki na kati ya ravin nini omonaki na kati ya ravin. Papa journaliste na ravin wana tata wana kaka ya moindo aye kozwa ngai. Donc nazo tala ndako ya pembe, ndako ya pe nazo observer ndako ya pembe. Tata moyindo bana ko comprendre. Tata moto moyindo le penda na moyo kata azwa kaka ngaya meminga tata moto moyindo wana ba visite azo mbanga la sanga makambo ebele. Makambo ebele. Alors tango nazo mona ndako ya pembe wana ndenge ba sadi batongi ndako wana papa isesi obi keso ndako no tongi ndako esili ozo observer ozo na esengo mona ke ndako no esili ozo tala mais siko papa wana zaki mondimi akati église nanga abandaki ko azaki na mwa pata na ye moko azepa nanga moko azaka bomoni bandimo bazaka lelo azali alobi azali mais soki likambo ezali ata ndenge nini abanda ozo akana se ya makolo nanga malgré abandoke na ba église mususu ndenge ne mais soki likambo ezali omona kaka bengi mama boyo na bona bo malgré na tano kende wapi na zakaka mwana mondimi na kufaki mais na kati ya ndoto wana tango papa nazo memangai na moni papa wana zo sanga mama limbisa ngai na négligé ki yo mama yokelanga mama limbisa ngai na négligé nga nazo kipe ete mais sima na ye mwasi na yazo lande malembe atie maboko la matama azo omoni mwasi aza triste na sima na yazo landa ye mais ngai curiosité ngai nazo consacrer na kotala ndako nini tout ça après moi ndako moko neti moi neti ba payote bongo ba ngari boye moi mwasi moko ya alati moi kilote mokuse ati kilota mokuse ya jean na débarder bo biso ba na Kinshasa balobaka cinglé mais biso kuna na Gabo to menga débarder alati o sati neti endroit moko ya vie moko ya ndenge mususu bo et après na mona côté moko bo rave moko papa parce que rave wana soki okwei papa Charles au moins no lisusu te rave wana vraiment molili kuna pe rave neza mukete mune rave moko munene et bon na kata rave nga na monde siko ba mabanga minene ba mabanga mike ba mabanga kuna ngana ba mabanga bondenge nini ya bite eza ba mabanga te eza bato nga oh comment fait eza la bato oyebike e bale soki kauki omwende ba mabanga ndenge ezalaka mais e bale wana ndenge kauki eza na suka te parce que ba mabanga ne kei ozomona suka te mais omona ka mabanga alors ngana yebise ngana bi mais ba mabanga yo bike eza ba mabanga te zande bato mais bato na mama yo bike bato na bazali eza bato ba kufi sayo tango ya lobi bonga la tank mais bato ba kufi sayo ye azanani bon nga curiosité nanga pona yeba ke mama nanga soki aza kuna soki papa nanga aza kuna ça y est ça veut ngelo bani bato ba kufi sa nzambe molimo santu
o ba yebi ete et pe ba o baza kondimela ete pe na ba oyo bandimeli me bandimeli na kati ya munoko na mbebo me na motema te ya sincérité te ba Bible oyo komona bina ndimiza même molimo santu o kandimi kaka na mbebo me na motema na caractère na bizalelo sa makamususu parce que moto yo andimeli za même molimo santu azana akotama na kati ya fidélité akotama na kati ya crainte de la crainte za même molimo santu akotama na kati ya sanctification akotama na kobanga nzambe akokima masumu parce que molimo santu angaka masumu te molimo santu aza sensible alors ça veut dire que bato wana bakufaki eza pe bato ba croire na yete eza pe bato ba croire na kolo Yesu Kristo te eza pe na ba oyo pe ba croire na nzambe tata te mokelikolo na sete ça veut dire parce que bazaka eloko moko parce que tongo yo croire na nzambe molimo santu te papa yeba ke na mutu na yo mama papa oza ça dit oza a dehors oza en dehors et wana ndenga nazo expliquer lo lenge ndenge wana eza parce que bike bato bakufisa ye c'est-à-dire baza bato bakufi na kata masumu eza pe na bato yo bayeba ki pe yete pe eza pe na ba o pe bayebi ye bandimeli ye mais bazo tia parole na ye a pratique te bazo tia mibeko na ye a pratique te parce que mibeko ezali wana commandement ezali abike oyo nyonso akotosa commandement na ngai oyo nyonso akotosa parole na ngai akotia yango a pratique akozanga te loko moko te pe akoeshuer te pe na kozana na ye tango nyonso tina suka alors tango na komi soko tambola pana lukana ta peut na kota la ta para na nga moko na ta mama na nga be papa na nga parce que nga na tolobaki mama na nga na papa na nga bazawa te otunaki na tunaki ye papa otuni mutu mwini na tuni nga bi papa na nga sadi ndongo bike bato na bakufisa sadi mama na nga na papa na nga bazawa te siko nga na komi soko tambola nazo tambola sadi o tambola ozo luka papa nazo tambola siko dans l'espace na luka bango na ta peut na komona mama na nga papa na nga mais na mona papa na nga mama na nga te bato na bazakuna papa bazo souffrir terrible souffrance eza kwa bamsu bazana ba chaîne bamsu ça dit que passe bamsu ba blambe passe ça dit on senti passe moko eza kuna papa ça dit que on passe tout monde moto azo souffrir na côté parce que au monde so ozo souffrir moto so ki amone akoki ko aider yo na quelque chose peut-être so ozo souffrir nete ba fazer bene moto azo souffrir ndenge ni na moyen eza te mais so ki moto aye amone bona zana mwaka makoki nanga na ki ko récupérer moto yo na vani se pananga na zo aswena mais kuna eza bongo te papa Charles ça dit on senti bazo souffrir bato wana passe bato bazo ganga kolela sous passe moko terrible et bongo bandako moko ezaki kuna te betage ezaki kuna mais bandako ezaki ya nini ya basali ya brique mais ça basali crépissage te au mona pa ba brique eza wana mais na yoki na sima kona kati ya ndako wana monoki mungongo ezaki collègue nango ezaki na école primaire azo beanga brave vraiment nazo souffrir de konanga chose atana moi quelque chose wana pesanga nazo souffrir alors c'est comme si nazaki na pantalon nazo luka ndenge nini na c'est comme si pado bendenge na luka na bimsa bongo pona pesa mais siko na bwa kamiso mona moni pasteur et papa na ngai pasteur wana alatela mona alatela mbana biso ya ki pastoral c'est-à-dire Nicole pastoral na nini ya marche longue ya noir papa tala mokumba na mutu mokumba na mutu azotambola omona pe mokumba ne pese ezopese po atambola na mukongo na sana mapeka na c'est-à-dire que azobate asimba ya mutu obe asimba ya mapeka obe asimba c'est-à-dire que po sala ndenge ko ba makolo po sala pa ya makolo c'est tout tes problèmes papa c'est tout tes problèmes ça veut dire que azokokate souffrance ya mokumbo azomema mais nzela bande kolekeza porte moko munene porte neza munene mais na pembeni ya porte wana ya munene wana porte moko ya muke porte neza vraiment muke papa muke porte ya muke wana soko za na mokumbo bendenge ni okokota na porte wana te mama limbo la biso as all of us we had those who can speak Lingala, you have heard her explanation. By the time she was in the dream, that was a dream, she saw a valley like a river waterfall, but that waterfall was empty. It was all empty. She saw stones, and the way they were moving around with a black man, asked, "What is this place? How come you're showing me stones?" That man answered her, "Those are not stones. Those are people who died, people who lost me." How come for him to say that those people, they lost him? It meant people who died without knowing God,
without believing in God. Others, they claim to believe in God, they claim to serve God, but in their mouth they shout, I believe in God, I'm working for God, but one leg is inside, the other is outside. They don't really believe in God. They don't serve God the way they should serve God. That's the people who were there. So her question was, are my parents here? She was walking but in space, not touching the ground. She was moving in the space, looking around to see whether her parents were there. Fortunately, her parents were not there. As they continued going, she saw her childhood friend. They went to school together in primary school. She was crying, she was suffering, she asked for help. As she saw herself wearing a trouser. She wanted to check in her pocket to see whether she had something to give her so that she can help herself. On the other side, she saw a pastor. When she saw a pastor, that pastor was wearing torch, pastor's clothes, the one they usually wear when they are on service. But that pastor was carrying a heavy burden, very heavy burden on his head, on his shoulders, yet the door was in front. That door, to exit the door, you have to be free. You have to be free to exit the door. But that pastor couldn't exit the door because he was carrying heavy burdens. As for her, she went ahead because she was free. She exited the door. After then, they went to proceed with what she has been showed, seeing the houses, beautiful places where she could see everything she wanted to see, and that same black man was showing her. Sala noko ya kokota ebonga nazoloba oh njoka na ba pasteur bazape na esika oyo sadi na kombi na kata mzanga bisave dit que ba pasteur wana ba ota sadi aza pasteur mais aza pasteur était ozomona ekana call pasteur ozomona ke aza pasteur obe manako baka général pasteur obe diaconesse obe ndeko mona ke aza mosala nzambe njoka aotambola ne na bo solo te njoka ndepe aza nepe na molimo santu te parce que okomona pe moto ça c'est te proclamer que pasteur mo ça c'est te proclamer prophétesse mo ça c'est te proclamer évangéliste oh nani apôtre ni tout ça ndenge na abimine ala moke kisoga sa bika 2 verset 3 sale abimine mbala moko. Alors ça dit que soko za pe ya moponami différence ezalaka. Alors et puis tango na eko kota na eko koma na place ya porte wana ya moke loko nazaki na mokumba te na sali maboko na ngai boye na tombola ngo likolo na koti bafungoli porte wana na koti na kei e na eko lamuka siko tata na mikumba tata na mokumba wana tata wana sadike pona kotambola ozo senti sadike souffrance te papa nanga sadike so bike ndengo memi mokumba na kope so exemple so kokumbi mokumba okangi mokumba moko mosiko tango memi mokumba na elekio kilo ezaka ndenge ni yo mona ezaka ndenge ni ceux qui ont la mokumba lekio c'est-à-dire que on attend ozo mokumba na pe porte on pesa muke porte wana eza muke akyo kota kuna te ya na porte muke na moya kota kuna ezate parce que na mokumba za na ngona akyo kota kuna te mais siko porte ya munene sika zo kende wana des porte moko ya kufa c'est-à-dire que place ya tourment quoi au mona place de sika na mona ki bata souffrance ya ngwana c'est-à-dire que wana sika zo kende na mokumba ne sika na makambo ya salaki na ba œuvre ya salaki na kata mokili ngwana azokende continuer na ngokuna. Donc c'est-à-dire donc ravin wana ezaki na bato eza lokola neti lié de tourment. Donc bato na prison wana eza prison c'est-à-dire que eza lié moko bayo bato mabe nyonso bazo zela mokona bango sort na bango parce que affaire balasinga affaire te balasinga te parce que ne babaro na moto bato so bakufi bakena li fe balasinga li felote
bato wana baza kuna o bazo souffrir, c'est-à-dire bazo zela mukolo na bango o ndenge ni soki nzambe osa soki ni soki ndenge ni o bato sakite papa et te ke o soki na biki li felo na kosi na bim na moni li felo to na moni moto te mais na moni bato baza na kati ya rave na za molai za na souffrance za kuna terrible papa, souffrance za terrible. Bon c'est-à-dire le komona o moto akufi soki asambela ki pa o te akepa ya nzambe yo yebi so akepa ya nzambe o yebi to so akepa ya nzambe. Ba pasteur o remarque ki ba pasteur nini balata ndenge ni alati col pastoral biso ba pasteur, c'est-à-dire au mon chocolate tennis à noir, c'est-à-dire que chemise en noir, c'est-à-dire chemise en noir si qu'on a col pastoral batia ka ya pembe et kamusio papa na kaminga na ba pasteur yawa, c'est-à-dire que tango na lamuki makambo na vaninga nzambe molimo santu wana eza ozonga ulaksanga ba meminga ko tasa makambo boye bo siku ngeo loba nini yango nde nalobaka napesa ki teme préparation ya ba ame po na enlèvement, c'est-à-dire que ko banda ko yebisa bato bo se repartir bo bima na kati ya masumu bo tambo na kati ya sanctification bo tambo na kati ya crête ya nzambe parce que toyebi mukolango te toyebi tate toyebi ngonga te toyebi RT o événement wana ko salema po nzambe azwa baenge benenaye toyebi te mais siko soki kutu na kati ya masumu etaki yo biki yo ndimeli nzambe ondimeli kolo Yesu kuzo ndimeli pe ko yebi pe molimo sat mais moli ebele molimo sat tango bato bazo ba ete o baka Saint-Esprit mais Saint-Esprit azana e moto o ngai ne ko mona ele lo ndenge nazana kamba awa na kamba Nouvelle Jérusalem ndesika 100% Dieu 100% homme 100% nzambe 100% moto parce que ye moko azui mabele asali moto na mabele asali moto na mabele atie mai atie makila ye moko siko molimo santu ye moko na bonzambe na ye atie parce que lelo kozala to mona banini ba bato ba fabriquer ba robot ba fabriquer ba poupée mais eloko ekosala ngo ba banini parce que moyen ba sala moto ezate ye moko nzambe molimo tande soto tana kata makomine lani ndenge yeso banda ko lobike na ko sala eloko moko te sa tata nanga mais tata wana zanani ba ye ko batuna ki yo peso tungisa biso tango yoso tata mais tata no pe aza wapi abi o mais kala nyoso nazana bino awa banda nazana bino bozomona tata te mais oya moni ngai amoni tata ozomona c'est-à-dire ndenge tozomona tata molimo santo ande bango c'est-à-dire que ntango tozomona tozomona mokeli kolona se ye wana tata kisolokeli wana ntango tozomona kolo Yesu Kristu ye wana tozomona tata c'est-à-dire bango nyonso baza na kati na ye c'est-à-dire que ndenge tozomona tata ne papa mbene nzambe papa mbenza kaka ye wana baza kaka eloko moko bazaka eloko moko c'est-à-dire que mais yo komona neti bato mibale parce que na zonani na bonzoto mais soki asali ngolu wana na ndenge ya molimo okomona bazaka eloko moko. By the time she saw the pastor, she asked herself, how come also the pastors are here? How can pastors be in this place? She had a lot of questions, but where she was going, they called her, hurry up, it's time to leave. She went and exit the small door. The biggest door where the pastor was heading, yes, the pastor was carrying a lot of heavy burden. He couldn't balance himself to move. If someone you're carrying heavy burden, you know how it feels when you're carrying a heavy burden. The pastor, where the biggest door was, it wasn't the right place for the pastor to go if he wanted to be saved. But that door was leading to a waiting place. She didn't mention that she saw hell. No, it wasn't hell. It's, as we can call it, it's a waiting place. It's a valley. That place is where when everyone who dies, they go there to wait, a waiting place for a judgment day. That's where all of those people were going. When you're on earth, you didn't work well, you die. Some other people, they say, this person died, went to heaven. How sure are you that all of the people who dies, they go to heaven? After that, she left up her hands, she exited the small door, then they went. She woke up from the dream, she had questions. She asked herself, God, Holy Spirit, why are you showing me all this? Who am I to be shown all these kind of things? After then, she realized that Holy Spirit, God
Jesus Christ is alive. He is 100% human being. He is 100% God. How can you go around and ask where is God? Yet for her she has found out Papa Simon Kimbangu, he is God. Yet God said, let's create a human being. Let's create a human in our own image. God used soil to create a human being. How can spirit create a human being? Yet Jesus Christ, he is alive, flesh and blood. Where whoever wants to see where Jesus Christ is, our mother here, she will give us the good explanation because she saw everything. God is alive. Holy Spirit, he is alive. 100% human being, 100% spirit. When you can touch him and feel him. Her conclusion, God is a human being. Merci Bandeko Balandi. Tolobi ete Tata Simon Kimbangu kiangani azali kolobango ba wei bazali koya bisaka na bango eza ya kokangama ba wei baza koya batata ba mama yo osalaki moninga mabe obomaki moninga oteki moninga likolo po akende kosalela yo mbongo tango akoya sort na yo ekozala nini? Donc bakoli na bango baza prêt à koya. Papa Simon Kimbangu kianga na zolo bayango ba wei bazoya baza prêt ya koya. Yo bomaki moto opesaki na kisi oliaki na kindoki obomaki po oyingela na esika na ye opesaki mbasu obeti mbasu po ya kufa po yo remplacer na esika wana moto wana tanga koya batata ba mama to bongisa makofi po bango bakufa bazana bakomi na puissance mususu koleka biso tango akoya yo mto salaki mabe Tata Nzambe a pesaki ye asala 75 ans na mokili yo okati ye na 45 ans akufi to na 50 ans akufi ndambo ya mikolo na yo wana akei na mokili na yo po asala lombongo na mokili no wana ya ba science na yo mabe tango akoya ekozala ndenge nini?